Une bonne sobo ziri baku ya kolanda canal Congo Television na nzela ya lokole ya Congo sango ya lokote ya Lingala mbote ya pe matonde mingi uto Kinshasa ngumba mokozi ya Republic Democratic du Congo bande kobalandi na tonde na sango ya kopesa bino sango ya mokolo mwa lelo tukosungula sango ya biso pona koyebisa na bino te mbona mboka Jean-Pierre Bemba Gombo mokambi ya ministre zele koyangira mambi ya bobatere mapinga kati na Republic Democratic du Congo atika kibongo engumba mokonzi Kinshasa pia zomine tuke ya nordi kivye pae wapi akieko tala mpeko mono yempe nzalo lenge kani makama zele ko lekane ten ena ya Republic Democratic du Congo bokomi ya Jean-Pierre Bemba na goma engumba mokonzi tuke ya nordi kivye pesa kipenza esengo na bae mapinga peba na mboka peba zale ten ena peba zele ko likiate kokoma ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo Mbele et kopesa bokasi na mapinga ya FRDC te ba benga na badongolo miso ya M23 ba bazele bongo kozangisa bana somi ya Congo kimia neten ena ya ekolo Congo démocratique tokotika asina ngambe na pona koyebisa na binote mokolo mwa lobi moleki Jean-Pierre Bemba Gombo azalaki na masolo elongo na ntoma yekolo Israel awane ngumba mokonze Kinshasa masolo mabango babale matraki penza lolenge ya kokolisa bondeko kati na ekolo Congo démocratique pe kolo ya Israel tolande yango na bolehe bwansango ndako uye yambaka bapaya te zarinda kumala mute tika tebisi na bino tesi mayanzange ya mukulu mwalilo mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo vice premier ministre ministre ayangi la kamambi ya defense nationale pe ancien combattant ayambaki uye sika ya musala motinda miekolo Israel awa na Republic Democratic du Congo masuru mabango babale maleka kimala mupenza na kimia loko la kaka bilili bizari kola kisa liboso ya bapandi sango motinda miekolo Israel na Republic Democratique du Congo alekaki na kotali sate masolo maye ilongo na mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo malekaki na kimia pena esengolo kola bandeko bango babale bayekola kilo lenge kani basengere kokolisa bondeko pe kobatira bomoko kati ne kolo Congo Democratique pe kolo Israel se olibakuli yango motinda mekolo Israel atali sakite balekaki pena kolobela makambo maimazele koleka sasa ipi kati na Republic Democratique du Congo mpe kolo ya bango ezele kutungisa mapenza komono ndenge kani bana ya Congo Democratique bazele komono mpasi mpo ya makambo maimazele koleka we kolo ya bango talantina atali sakiri bosi ya bapa sangote ekolo ya bango ekosala manso na tina te kimia ya solo mpenzele kana kozonga kati na ekolo Congo Democratique na nzela ya masolo bosengeli koyeba te masolo yango ezele bongo solution ya malamu mpenza oyo ekoki kosala te kimia kokabongo kozonga kati na mboka ya biso tikati ebesa na bino te bokutani boye bobandaki mpe bosukaki malamu mpenza lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tokende na ngambo ya Assemblée nationale ya République démocratique du Congo bande ko balandi kuna bosengeri koyebate mwana mboka Christophe Mboso kodi ampwanga mokambi ya bureau provisoire ayambaki bongo ntoma yekolo ezipito oyo mosala moye mokomi na nsuka awa nekolo Congo démocratique mengi penzele ngumba mokonzi ya Kinshasa ndeko ona yaki kopesa mbote ya nsuka na Christophe Mboso kodi ampwanga epai wapi babeta kimasolo na mematari bongo boyokani kati nekolo ezipito pe kolo Congo démocratique tolanda Sima ya kulekisa mibumi bale na ndambo na mosala ngumba mokonzi Kinshasa na Republic Democratic du Congo ntoma yekolo Egypte ya sukiseki mosala mwaye Tarantina ayake pa ya mwana mboka Christophe Mboso kodi ampwanga oya simbi yende ya kokamba bilo ya Assemblée nationale mpo ya kosesa na tope kopesa ye mbote ya nsuka ndenge bilili bizari kolakisa limpinga ya banganga mayele ya ntoma yekolo Egypte bazraki ebele elongo na mokambi ya bureau d'âge ya Assemblée nationale mwana mboka Christophe Mboso kodi ampwanga liboso ya bapanti sango mokambi ya bureau d'âge Assemblée nationale ayebisaki ete ekolo Egypte na Congo démocratique uta mobuya nkoto moko kama libwana tuku motoba bakozraka na bonde ko bwa solo mpenza esenge na biso koyebate ele koma pono mimoti ko sale makati ne kolo bande ko yekolo Egypte basunga ki Congo démocratique na bisale libikasi mpenza na ntina te mapono mimasale mabo esengeli mpepo bakumbi mpepo pe biloko biike biuteki ne kolo Egypte pe biyaki na Congo démocratique
démocratique mpo ya kopesa risungi na tina te maponomi masarema na molongo na ngambo ya ntoma yekolozi pito alikaki na kotondo botondi mwana mboka Christophe Mbosoko dia mpwanga pe ayebisakite onte ya mibumi bala na ndambo meyazalaki na mosala awa na Kinshasa alikaki kozwa risungi ya ntina kouta na mwana mboka Christophe Mboso ntoma yekolozi pito alakisaki ete na ngumba mokonje Kinshasa pe na Congo démocratique azraki solo katine kolo ya ye Zambi ekolo Congo démocratique pe ekolo Egypto uto tango ya kalakino lelo bakozraka na bonde ko bwa solo Tarantina mokambi ekolo Egypto akobengaka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndeko pe alakite mokitani wa yembele akoleka na kosra musala bo esengeli penza awa nengumba mokonje Kinshasa lokole ya ku ndakisa ya mbongwana na sange soso bande kubalandi bosengeli koyebate colonel Freddy Lifenge azali mokambi ya bapolisi ya district ya Funa ya Mwamba awa nengumba mokonzi ya Kinshasa. Colonel Freddy Lifenge ya tremingui pona kosuki sabakuluna bebazali kozangi sabana ya Kinshasa mingi penza na Mwamba kimya tebabi kabo esengeli tulande yango na nzela ya bililibi. Monsala ya bapolusi ezali ya kobate la bato mpe biloko bya bango. Talantina Colonel Freddy Lifenge, komanda ya district ya Mwamba awa nengumba mokonje Kinshasa, azuri kanisiri nzenga penze ya kubundisa mobulu ya bana mboka bebazere kunyokolo bato babenga mba kuluna awa nengumba mokonje Kinshasa, mengi penze na district ya Mwamba. Colonel Freddy Lifenge, alekaki na kosolola ilongo na bapolusi bayazere kukamba, mpona kubenda bango matoi na tina teba sala keba peba kokiso ki mokete ko yokala na bakuluna pona kosala bana mboka mabe. Bosenga ya Colonel Freddy Lifenge ezali ya kosilisa bakuluna na disiki ya Mwamba yoka ndenge ya lobaki ozali monsieur ozali motoyo ozote ya bato na exemple miyo kina tere ozelo kwa bato uchiko na poche na yo okomi na zero kangi bakuluna okomi konegosye kuluna na balabala. Parce que, vous avez dit, après seulement 20 000 francs, vous avez la poche au tiki. Tala, vous avez surprendre. Vous avez négocié, vous avez dit, vous avez dérangé la population de Biloko na Bango. Yo policier, tout le monde, vous avez négocié la Kuluna. Vous avez ma famille, vous avez considéré la Kuluna. Vous avez voté? Oui, oui, oui. Gana lingi. To la liboye, résultat est là. Ndenge, mokozi na ville à Lobaka. Tozana besoin ya résultat. Si me yama solo maye, ba polisi ba ye colonel Freddy Lifenge azale ko kamba ba kota ki na katia komeni ya lemba pe ba leka ki na babalabala pona koluka ba kuluna ba ye bazale ko yuki sabato mpasi kati na bango ntukumi satu na mine bazale ki kolukama na mosala basala ki ba polisi ba tiaki maboko na bana ya kuluna motango kama moko na ntukumi satu na motoba. Na sima, mwana mboka moko oyo bakuluna ba baby saka motu kwa na ye, abimisaki pe ya pesaki matatoli ma ye na lolenge lo ye. Kirezima na monde, la police wa watu sala operasyon, na bina landa pa wafana mwana pango, je gana na moni, parmi le oyo batuwa saka baby saka motu kwa na moni lolenge na ye. Pe, na bengi deja metri ya zoya, na kulanda ye tin na suka na mwana plasa avani na makala, nga la go lesa ye, nga ye, na koko lesa ye na prison. Na bom samu tu ganangai yende akutuba general so na ndo mo mabe so moto gashi na bango ivo ay bi mo bazani bale awa ye mususu ye ya robo melo ye Bosi mbaete kati na bato baeba kangaki, baeba yebaki likambote ya tope ba innocent, ba polusi batika kibango. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Na mokili bakolo bakate mai mazali bomoi nzoka nde bafandi ya komini ya Kasavubu awa nengumba mokonze Kinshasa pisolu na miso bazale kolo la Zambi na kartye pe komini na bango mai ya petwa mazalite elobele lokole ya Kongo kitaye kuna peto mekaki kozwa makanisi ya bani ya Kasavubu toyo kabango moko simra mosusu ndenge balelaki mpona likambo litali mai mapetwa tolanda. Soki ezane loko ya makasi oyo na kati ya nengumba mokonze Kinshasa
ezali konyokola bato ezali nde likambo ya maya petwa na boye mokolo molelo kamera lokola Kongo kitaki na komina Kasavu mingi peza na quartier Lumumbashi na libaku yango bavandi ya quartier na basenge na bakambi ya redi de zo bako kakotala bango likambo ya maya petwa yoka ndenge babetaki lokole pona koloba boye na Kasavu na quartier Lumumbashi ex commune de Ndal Je suis allé à la maison, mais là, presque 7 ans. Je suis allé à la maison, je suis allé à la forage. Je suis allé à la maison, 400 francs. Je suis allé 200 francs. Donc, tu as un problème, ma casse à maï. Pour 3 ans déjà, maï est la thé. Donc, tu es en plein centre-ville, dans la capitale. Mais. Ba forage tala ba bidon tala bidon tala forage donc tozo nyo kwa mapona mai so mbule beti jour na to mona on dirait donc nzambe a sali penza ngolu e pa biso mbula to sepela katandis ke batu miso ba ole la meso mbule beti na Kasavu to sepela po pasi a mai eleki parce que to bima air wana e ka poto zo mai ponde to za ana Kasavu be ba Kasavu ya komi ba ke bele ba prefera kango mais lelo Kasavu bezongi sima mai kura pasi so la mki 5h te ozo mai te Bango ipe mo pe mkolo forage. Soki ma esili na citerne de bo penalize bo liate mwe bo sukola blambe zate. E lo tozo senga kaka na chef de l'état ata la confiance au peuple a PSI. L'excès premier mandat na deuxième mandat R ba publier ki non na yeke ya zui ki chasa nenge telemaki. Se ba filme Kasavu ba mona Kasavu vuto bi meti na ba goudro pona au CP la. Après sa bison nanu esengo wana obiso to lakisa ke azong c'est la biso ango mai kura to fana nan na kura te banda tongo ti butu kure comment quoi j'ai des lumières ke ezonge ke tam soupe deux jours bolali molili mai kutu ko loba tete comment on sepela ka so em voulez beti obimisi ba biloko ata air nini boye botobi toki ba mai preve ne ke ta ba bido ta ba gene Afa ba kende l'école bino mosu bimi ba 5h 6h ce colo forage na fouete bo fandika bo kanyi maboko to zozela ata ela biso makamwa mai kura na Kasavu a bouger pe vie sociale ata na ninge to yambaki ye ninge to sepela ki a mona biloko to latina maboko lo afeto ana bolingo na eto meme na motema biso ba mama to bota ki a toucher vie sociale to sepeli maternité ofele enseignement za ofele a toucher vie sociale mutunyo soit se retrouver mutunyo soit liaka Surtout, mai problème à mai courant, zéro na Kasavu. Vous boutez partout, papa. Les kama mai auto souffrir. Et ça, moi, la mouké koutou, à comme louka mai. On va te coquer koutou comme maman maïté. To comme que louka mai, papa, pas le kama mai auto. Na bagisima lo bagande ba mama ba lobi ndeti ngai na bandaki koleka na ngana yo somba nde biloko tango na kutani na ba mama bazolo ba ndeti biso pe na kauka to ana souffrir ya mai boye oroma na lobi ba yo singa biso farti ya mai kasi mai ezate tozo pesa eza la courant eza la mai tozo souffrir yango papa On lobe la biso pona likamba mai. To bandi etembela ya bandeko oyo, elekipa mbate lokola mai na mokongo ya libata. Ba konsepeza ba yoki yango. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Lolenge ya kopika ya bane ya Kinshasa bandeko balandi mikolomi ye komi na makoko son penza zambi. Ntalo ya biloko na kati ya wenze pe na zando na ba supermarché. Ezali se ya komata lokole ya Kongo to kitaki na balabala peto mekaki kozo makanisi ya boko bana ya Kinshasa mpona likambo yango Leticia Bilepo Botambo apesi biso bolai bwansango mikolomi ye enguma mokonzi Kinshasa ezali kopela moto kasi bato bazali kozika te kotala lolenge biloko biso bizali ya komata talo ezali kokamwisa pe kobangisa bato pamba te mokolo na mboka oyo biloko emataka kaka Kasi pona kokita ekomaka esengeli otuna to okota lusambo. Ya pa sepe mawa ezali ete dolari ekomi ya kokita kasi bateke na bandeko ya transport. Bazali kaka ya komakisa biloko bya bango. Ezala makala, mafuta, sakaloso, semul, tope masango na biloko mokote etikali sima. Nyoso kaka ikende ya kaka likolo. Kasi mukolo nini biloko ekomatatalo mukolo miye. Lokola mibumi ye mileka tango mwana mboka Etienne Tshisekedi wa Mulumba akomaka premier ministre na mboka oyo. Kotala lisusu ndenge ba bayer bazali konyokola ba locataire na mbongo ya ndako o ba bayer basusu ba boya kozwa ba franc congolais pona bango dollar
ou rien. Naboye esengen na yombula matari kotele manati na ete omeka koye kola likambo oyo malamu pamba te. Moye kolo Kongo demokratika azali peza konyoko ama ya solo. Moto na moto azali kotia talo pe komatisa dolar ndenge alingi. Muto akutu na ye azali te. Namboka nini makamaboye esale maka. Oke nangamo ya transport. Mukumbi na mukumbi azali na pri oya chelaka. Muto akutu na ye azali te. Zoka ndemo beko ezali lokola ebende soke telemi magumba kayango te. Nabo embula matari sala musala na yo. Natine te opesa eyano. Te ope okoti sa mobeko ya solo. Pote mwane kolo Kongo demokratika kwa kubika na mboka na ye. Lokole ya Kongo. Ndakisa ya mbongwana. Tokende na komeni ya masina bande kubalandi. Bosengiri koye bate mbula matari ya kolo Kongo demokratiki. Etonga ki bagbagba tope passerelle pona kopesa li baku na bane ya Kinshasa. Te bakate sa boulevard na ndenge ya pete mpenza kasinamo ya lelo. Okomono te esika yango ye komande wenze zando. Esika ba emi mbongo ba zere koteke na bota ubonso biloko bia bango lokolo ya Kongo. E kitake kuna peto mekache kozo makanisi ya bane ya Kinshasa na lisungi ya Pauline Mboyo Bwanga. Tolanda. Bana mboka baiba vani na komini ya Kimbanseke pe Masina bazali kine sengwa komona kosela bango paserele kosangisa ba komini e mibale pona kokima makama ya nzela tope aksidan. Katikota la misala miye mitikali na nzela nde tinda ki bana mboka baiba vani na ngambo ye mibale na Kimbanseke pe Masina ba beta lokole na pasi omotema na lolenge loye. Kana susi mabende obatika awa obacha paserele ba liya ba katsaka. Bon, parce que nous avons un peu de temps, nous avons une solution à la fin. Et puis, si nous avons une solution, nous avons une solution. Nous avons une solution à la fin. Nous avons une solution à la fin. Limité, baza na pona bango na première rue, baza na pona 13e, baza pe na pona 7e rue, baza bien organisé na kolo ba balandeli misala na bango kitoko tina suke sili. Ko biso ko to na changu, ba ye ba cheli biso pon na bitabe, ba ye ba cheli na Pascal. Ko o ba sundola ana kingasan. Na to so ko so pe manje so ngo pe. Ba sundola ana kingasan, na ebite pona ni ba sundola na ide nini. Mbongo ba finasa bango ba liambongo o to nini. Omonike ba biloko ba epe leta na biso suivi ezate to bo misi mbongo ebele esala misala ya malamu na mboka ifo bo landela rape suivi ya misala wana ba chumbola mabulu banda kwa batukune ebukana ebukana ba fula ba beto ba depansa mbongo ebele na ba beto wana me bazoma bende ba sindola ekoma nango place ya kosuba tolike te mbele ya bana ya Masina pe ya Kimbanseke eyokani ya epa ya bakambi ba ekolo Kongo Democratique. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Bolimbi simoke bande kubalande zraki wana mbele ya bane ya komini ya Kimbanseke mingi penzala ngambo ya Kingasani ya Suka. Beba zraki kule lampamba te bisale ya kotonga pasrel. Basundura yango pe misra miango milala misare kotambola soki mokete. Tukotika sekuna na ngambo ya Kimbanseke sasa epi na kartye Mikondo pona kotala balabala. Lulenge yango ezali leti sebile pabotamba zraki kuna. Azuma kanisi ya bana ya kartye Mikondo beba zraki kule lampamba nikambitali balabala na bango. Tolanda. Tokomi na eleko ya mbula kasi eye na makambo na ngo. Tozali awa na kartye Mikondo komine ya Kimbanseke. Nzela oyo bozali komona na bilile ezali nzela oyo ememaka bana ya Mikondo kino na kartye Nzoko kasi nzela ezali penza ya kobeba. Pe komi kopesa kokoso epa ya bakumbi mituka, bakumbi tukutuku pe bana mboka ya ngambo ena. Na yango tango ba mona ke lobe na biso ya journal télévisé lokole ya Congo bazanga ki maloba te toyoka boko sima mosusu ndenge ba beti lokole na ebite ki komina ki mbatse ke soke za la village na ebite soke za na Congo zela penda po ça fait 5 ans ba komina bumbu ze évolué ye ba ko tchamu ebundi po la souveraineté ebundi po la démocratie mais le lot tchamu za abandonné ta komina ta nzoko. Donc ça salité attend 5 ans tout monde attend poussou attend ni na mabanga te ndepite ni na lobela biso ya bana biso bana tiang ko na colère to voter sur ko mutua que nous refait sa rapport au député sala ranzela te
député a boit à Ramabanga, des députés après un rapport dans le gouvernement provincial, dans le gouvernement national. Talan Zélan, Zélan, sa salité, qui commune à Kimbatse qui est abandonné. Il y a un autre Senga, il y a un Bakonzi. Boksungelabiso, Zélan Zoko, et ça l'a bien parce que pour Nzoko, la superficie, pardon, Nzoko, ce soit Awa Badara, commune en Sélé, et ce soit Ngambouya, il y a Batou, parce que Ngambou, il y a Mokali, parce que il y a Moutan Sélé. Mais Talan Zoko, non, non, qui peut les biso. En tout cas, merci. Na sengi na bakonzi o ba okota na élection prochaine ba bon c'est la mission nzoko to bebi ku kunzele zate to na souffrance ya makasi zate zele zate bana to mota ma to kola to bebi mwinda te to yebi zele zate to lembi makolo makolo ti prince to sa ana du coup awa to la transport pas si ko ma comment sera pas transport bon le belle makasi la souffrance moya sa kalate bitumba ne bitumba ku na ne ku na to fanda kana pas to fi kona pas transport bana awa ti na tro to pas sa 1500 to te 2000 mais pa ko ko sa to ta zela o to ta mola de pas ya te pas sun la biso ma ki pa biso te ta ma bele. Na ngambo mosusu bazali kosenga na mbula matari pe batoma baye bafandaka na ngambo na bango ete basala moso pona kobongisela bango nzela wana pamba te bazali penza na kokoso makasi kobima po ete bakende bisika basalaka mombongo pe mosala. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Toti ka komine ya Kimbanse ketole kana komine ya Limete na kartye Kingabwa kuna bosengere ko yebate balabala Lumumba ezali ya kobeba ekomi lokola elanga oyo banzoku babundaki bitumba mabulu na kati ya balabala okundi mateto zame na kati ya ngumba mokonze Kinshasa dedi mushinga chipamba tolanda balabala Lumumba na kartye Kingabwa uta komine ya Limete ezali ya kobeba ya makasi Talatina moko mwa lelo elobeli ya journal TVZ ekole ya Congo ekitaki esika ena mpona kozwa buko bana mboka bavandi ya balabala ena na tina likambo ya kobeba ya balabala Lumumba wuta komini ya Limete mingi penza na kartye Kingabwa elobeli ya journal TVZ ekole ya Congo boko bana mboka batalisaki kokose bazali komona mikolo miye wuta balabala ena esi ebeba. Parce que sur la population de la il y a parce que l'air bâtie du local. Et ça, c'est que, et comme on a dit, c'est comme une salité de l'équipe. Au moins, on a bâti un salon. Chaque salon, ça, là, ça, et l'autre côté. La police, à Zawana, je suis à l'équipe, à côté, à côté, à l'équipe. Au même moment, ça, ta population, ça, là, vraiment, ça, là. Ya solo toliki ete likansili ye vice-gouverneur azwaki ya kobongisa kartye Kingabwa akoyeba bongo na kotia misala pamba te bana mboka bayeba vandi na balabala Lumumba bazali konyokoma na ntina ya kobeba ya nzela ena kotalo lenge bambula ezali kolanda na mikolo miye. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Tokosuki sana balabala la revolution bande kubalandi pona kotala yango lolenge yango ekomi bana ya Kinshasa balerine loberi ya biso. Awa bozali komono bilili ezali bongo nzela ya Golgota te esika babaka kankolo Yesu na ekulusu. Kasi ezali bongo aveni revolution oyo ezomi na quartier Sakombi komini ya Kimbanseke tope babengi yango Mokali.
awa kozwa moto ko banda ngambo ya pont kino komema yo na college bakufuta ka bongo 2000 francs kasi yebaka yango ezali solo mission suicide ndenge bakolobaka na lopoto mpamba te makama ezali ya ndenge na ndenge kaka ndenge bilili bizali kolakisa zelo matiti pe mabanga biebozali komono mabanga bieba bwaka kayango uto eleko ya 5 chantier mpo ya kobongisa nzela eye kasi kino moyi malelo babongisa nzela yango te basundola yango kaka boye mpe yango ekoma kosala mabenga nzoka nde kaka nzela yango ezali komema kino na station monene ya SNEL pe ezwami ungambo ena oyo bozali komona obilili ezali bongo mutuka ya SNEL mpote emata kino na station na yango ekozalaka bongo mama na likambo pe kokutalaka na bakokoso ebele na yango soki bana bake bamoni mutuka yango komata bakomaka koyembela yango nzembo mema nkolo kolemba te mwana pona koloba na sofele meza mokumba na yo atako nzela ezali malamu te mema kaka motuka komisa yango kino na station kasi pona bakumbi tukutuku bavandi ya kote eye bango balobi ete bakosekaka lisusu te tope bakoyokaka lisusu mawa te soki moto akwei na tukutuku mpona bango soki moto akwei bakoma kobeta kaka maboko pona koyebisa na ye courage maboko yango ezali kaka ya encouragement na boye eleko bamona kielobeli ya biso lokole ya Congo boko bana mboka ba bazami esika ena basenga kipenza na mokambi wa ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi balobi bazana moto mosusu na kosenga te kaka ye na mandala ya ibalaza liko bongisa mpo ya kokonze ekolo Congo démocratique bango basengi kaka abongisela bango nzela oyo mpamba te nzela oyo ezali nzela moko monene mpe ezali kokabola babalabala ebele yango soki ebongi kosala te bana mboka baye bazwami esika eye bakota pe na kati ya ntombwa mapamba te yango mpe ezali mpusi ya tata mokonzi wa ekolo Congo démocratique tobandi te bosenga bwa bango ekomi omatoyi ya nkumu monene Félix Antoine Tshisekedi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Bolandi wana lolaka ya Laetitia Basingo leader lokasa sangolo ebande ko balandi balinga lokole ya Congo nde suki sibongo manso to lengre ki po ya bino mokolo malelo matonde mingi na mbona mboka Olivier Longwango bikira zraki simana kamera Dieu merci kifu azraki na ngambo ya régie finale réalisation ya Moro Jambe na kombo ya bango banso na tombe na bino penza botale bola mo bamanaka ya canal Congo television botikra malamu kimia Bobo topebo ndeko, omabota mabino.